Alléluia. Tozala reconnaissant na Nzambe. Reconnaissant. Eza ya yo te. Butu pe. Zala reconnaissant. Pe makutu oyo pe melaka. Ndeko na ngai. Okoyeba yango te ke pe maana ozopemelela na Nzambe. Zala reconnaissant. Reconnaissant. Alléluia. Zala reconnaissant. Basali ba forêt artificielle ondimi. Ba matisi ba fize na likolo yo moto liboso olobelaka yango. Ozwaka tana yo kutu bafutaka yo te olobelaka yango bisika nyonso. Kopesa ba publicité partout. Oh, bango kutu bazali ba super puissant. Oh ndeko nanga, eza nango mabe te. Ko informer ba ndeko na yo po bazala informer na mokili eza te mabe te. Alléluia. Mais Nzambe aza pe na posa na yo ndeko nanga zala pe reconnaissant. Na pe moza nango zala nde reconnaissant. Na bomoi na ye zala nde reconnaissant. Ndeko nanga zala nde reconnaissant. Kolala kolamuka eza zarte. Yo lalaka kolamuka ndeko nanga. Tala mokili ndenge ezali lelo yo. Mokili eza na makambo ebele. Ndeko nanga zala reconnaissant. Na Nzambe oyo apesi yo pema. Na Nzambe oyo azali kobatela yo. Na Nzambe oyo azali kosala po yo lalaka. Eza azare te ndeko po baninga bozalaka na bango mingi pe bamona journée te. Zala nde reconnaissant. Zala nde reconnaissant. Zala nde reconnaissant. Po baninga balali na butu baninga na yo. Bakanisaki bakolamuka balamuki te. Me yo olamuki oleki bango na nini. Ndeko nanga zalaka reconnaissant na Nzambe. Zala nde reconnaissant na Nzambe apesi yo pema. Zala nde reconnaissant na Nzambe azali kobatela yo ndeko nanga. Nyonso na mokili oyo bato ya mokili bazali kosala ezali kaka limite. Me Nzambe oyo asalaka pe azali kosala na mokili. Mpona nini olobelaka yango te ndeko nanga. Moi oyo komona olobelaka yango te. Butu oyo kotana olala kolamu kolobaka te ndeko nanga. Zalaka reconnaissant. Kobeta tolo te na mokili. Babeta tolo suka bakena mabele ndeko nanga. Eza kaka na moto moko oyo alongaka liwa. Eza kaka na moto moko oyo alonga nyonso ndeko nanga. Eza ye Yesu Nzambe. Nzambe na bomoi Nzambe. Nzambe eza Yesu eza Nzambe. Alonga nyonso alonga liwa. Yene tokokumisa yene tokomatisa. Bato mokili te biloko mokili te. Nyonso eza pamba. Momoni ba forêt artificielle ya Nzambe ezali. Ya Nzambe oyo ezali kosala refroidissement. Ya Nzambe ezali po ekosala réchauffement climatique ezala te na mokili. Nzambe aza makasi. Nzambe aza monene. Obengi bango ba super puissant ebongo Nzambe kobenga ye nani. Egatitude ya boye pona nini ndeko nanga. Tozalaka reconnaissant na oyo Nzambe asalaka pona biso ndeko nanga. Balali na butu bakanisaki balamuka balamuki te. Me yo olali na butu olamuki opesi Nzambe nini. Ata merci ya pamba ozali kopesa te ndeko nanga keba. Tozala nde reconnaissant. Tozala nde reconnaissant. Ndeko nanga zalaka nde reconnaissant. Zala nde reconnaissant. Zala nde reconnaissant. Zala nde reconnaissant. 2024 oyo banzemba kitoko bo. Tozoyembela nkolo. Tozoyembela yo. Ozala nde reconnaissant na Nzambe.
ntango ozoreconnaitre bato ya mokili baza basuper puissant ebongo nzambe sikoyo aza nani olobaka kuta te eloko te mawa motete ya solo eza kaka nzambe mobateli ya solo eza kaka ye eza ye mosusu te eza ye mosusu aza te eza kaka nzambe eza ye oyo alongolaki yo na 2023 oyo akotisi yo na 2024 oyo akokoba na yo na bambuleko ya ndeko na nga azalaka reconnaissant ndeko na nga lobata liloba moko ndeko na nga kumisa ye ya pamba ozali kolala kolamuka yebaka nzambe ozali kotambola na bisika nyonso ozali kokende me ozali kobosana nani oyo azali kosala pozonga na ndako ezali kaka nzambe eza bango te bango baza mabe eza bango te bango baza méchant eza bango te bango baza mabe bango baza mabe bango baza lokuta bango baza mabe baninga na yo ya bango esila ezali te po yo leki bango na kitoko ezali te po yo osalaka malamu koleka bango me nzambe azali kotikela yo ta zala ne reconnaissant ndeko na nga mokili yango elobi oyo ozali komona me elobi okoregrete ndeko na nga zala ne reconnaissant na oyo nzambe azali kosala mpo na yo ndeko na nga makambo nyonso ya malamu ozali komona na mokili oyo ya nzambe zala reconnaissant nzambe aza malamu tozala reconnaissant na nzambe oyo akeli mokili akeli nyonso reconnaissance merci alléluia reconnaissant